mokonzi ya bayuda Pilato asongisi na sina komi Enoch wapi kitambala Claudine yo musala na wezani utazo kote là où il faut veiller na kwa kwa ozomona batu bazo kota na moni maman famille ayina afandi après tout kitambala kala na moni que pas marié que ce soit la dernière fois protocole tamu mutazana porte oyebi déjà doctrine na biso du fait avant qu'on t'a déjà ouvert na ekuna est-ce que malakisi ya Balaam tokolingela ngote ekota na kati na bisiko amen soka zana kitambala te opesi kitambala soka boy akei na ye papa voisin Zamba pambola biso Zambe apambola biso faut veiller na makambo nyonso ata elati bia bamama na moni ekokoka lisusu kobeba ozoya eglise mapeka nyonso libanda bato bazomona soki ma mapeka d'ailleurs kutu mpe mapeka mosali te bato batala soki ya mapeka kati mpe yango te votre corps le temple du Saint-Esprit ce n'est pas le cœur mais c'est le corps. Alors dans mon corps nous explosé à comme les plus fortes raisons cœur na yo tant où ebina nous combattre la corps ou eza temple te siko cœur combattre la mondenge on a pas version ezanga mutuna makolonza matalaka motema nana yebiso kongo nzamba bandeke atalaka oyo mutazo mona na miso te. Faut comprendre ma cam. Amen. Pour confondre verset à Bible. Il y a l'impression que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Il y a même dans le dit que yatalaka oyo mwana mutazo mona te. C'est que atalaka oyo mutazo mona te eze lambate oyo mutamona kate eza kati ya mutu. Et ça venir ya. Zambe na biso apambola yo. OK, bandaki côté ya biso ikolo alikambo o ngana bosani na ebite suki yo yebiako. Mama alikambo zote ya biso izanini? Pour grainer seulement. Nazo grainer oyo ye alobaki. Pe oyo azoloba parce que jusque là ye mutaza orateur. Mais a vu empêcher mon corps. OK? Ola sungila ngayo. Bazote ya biso nini? Pardon? Jésus s'arrêta. Yesu a telemi. Bakoki kolobela mutu a telemi te soki basali Constantine. Amen. Amen. Potolo bake songolo a telemi eloko libosi fo sala nini? Constant. Constant kosala par rapport ya mouvement. Par rapport au mouvement. Premier mouvement ezalaki ke azotambola. Tamba moni azotambola nde na sima nango baye komona ke sali nini? Atelemi. Mais ils appellent le même constant que Paul a salaki et pas bandé quoi Galate. Et ça le même constant. Paul a salaki et pas bandé quoi Galate. Ayebi si bandé quoi Galate alobi bobandaki malam. Bobandaki malam. Mais nani yango alokibino. Amen. OK. Verset ka version wana tokena no Galate. Nani yango alokibino. Kebo sala nini? Botelema. Kotelema oyo mutako telema
Et ça n'a bitape. Mi balé topé mi chat auto kolinga toloba awa lelo. Mais lelo je crois que tokozala vraiment mon laï milité, tokokende penza musika milité. Ce qui n'a kozala awa minute belé naza au moins na 12 minutes seulement. Il y a matin na 12 minutes il y a pour récupérer. Et puis nous saluons prière. Donc ensemble la prédication engage ce que je suis en minute et les 35 minutes. Ok, tout est bon. Galates chapitre 5, tout va dans le 5. Bongo Tokoya Kosuka. Tanglanga verset 10. Galates, le chapitre 5. Galates chapitre 5, verset 10. Tout va dans le Noana. Galates chapitre 5, verset 10. J'ai cette confiance en vous dans le Seigneur. Naza na elikia moko epa na bino kati na Kristo Yesu. Que vous ne penserez pas autrement. Que bino bokokanisa te pokesana. Mais celui qui vous trouble, kasi oyo azonyokola bino, quel qu'il soit, azala nani tonani, emportera la peine. Akozwa etumbu. Amen. Awa eloko zolinge mema biso mibale na kati ya likanisi to pe libanzo moko ezali. Apôtre Paul azoyebisa bande kwa Galate alobi que moi Paul j'ai cette confiance en vous. Alléluia. Que ndenge nga naza na confiance na bino oyo makanisi na ngai na oya bino ekozala moko te. C'est que ndenge nga nazokanisa ndenge pe bino bozala nini bokanisa. Ndenge ngai nazopense ndenge pe bino bokopense. Oh, na kati ya église qui est corps du Christ eloko oyo ezalaka important, il faut le pasteur na ba fidèle bakoma kokanisa ndenge moko. Est-ce que peuple azola nanga mala? Une fois pasteur akomi kokanisa makambo mosusu, ba fidèle pe bazokanisa makambo mosusu, église ekoti déjà na libabe, ekoti na se ya envoûtement, ekoti déjà na se ya kindoki. Ata po mati ndenge nini moye bo évoluer et izalate. Est-ce que peuple azola nanga mala? Pourquoi apôtre Paul a été koloba bongo? Parce que asali constant et pas ya bandini ya Galate. Ndenge babandaki na bango marche, ndenge babandaki kotambola na bandini ya Galate. Et certains moments bazotambola lisusu bongo te. Et certain temps Yesu loba makambo mosusu, bandeko ya Galate pe bakomi koloba makambo mosusu. Yesu sala makambo mosusu, bandeko ya Galate pe bazosala makambo mosusu. Babungisi ba principe nde makambo na komi ko constater ces derniers temps na Jésus. Le principe christianisme de komi ko bunga. Amour, fraternité et komi ko sila. Éthique ya bonzambe kati ya basantu et komi ko longa. Batu bakomi ko ye église pikabaya. Oyokuta ke batu babi ke culte na biso zo banda 9h et na 9h nde mutazo kene nanu ko honorer un certain rendez-vous. Mutabi ke culte na biso zo banda 17h. Alors aleki na ebe culte bandi yeso zali ya aleki. Abina sila nanu batu bafala. Mais mutamude loyo awozela ke te nzamba pambolanga. Que le Seigneur te bénisse mon frère.
mutamudelo azozela kete nzamba salelanga nzamba za malankona kola zala bikamwana etango apotre kotala makambo ndalobi nani yango aloki bino. Ok, papa, puis ça verset. Galates chapitre 5, partant du 7e verset jusqu'à 8, n'attendez la communauté plus. Vous courriez bien. Qui vous a arrêté pour vous empêcher d'obéir à la vérité. C'était Alléluia. Quand on dit Jésus reta, c'est que Jésus n'a dit kotambola, na kati ya kotambola ya Jésus, akutane na préoccupation moko, akutane na empêchement moko. Cet empêchement c'était quoi? C'était la souffrance, le problème oyo ezalaki et pas ya mwana mwasi oyo asali 12 ans na kotanga makila. 12 ans na ye ya konyokwama, 12 ans ya souffrance nde esali ke e empêché Jésus atambola. Dusa na ye ya pasi na ye ya konyokoma ya mwana mwasi wana Jésus azoya lobi non nakoki kotambola boye te soki natiki mwana mwasi oyo na nini na problème. Pour que mwana mwasi oyo atelemisa Jésus d'abord ezalaki problème ya ye moko, parce que Bible ezoloba ke avandaki na malade azalaki na babie mais a dépensé babie na ye, a dépensé babie na ye jusqu'à tel point que atikali maboko pamba, atikali susu de l'autre côté nyonso azalaki nango esili. Tala po yo bela nanu te tuna bato bazwa ton ya kobela nzambe abikisa bango baoye biso makambo. Est-ce que ndeko moko azola na ngama yango lobi nazalaki quelque part nayebisaki bandeko moko tant oyo toza nango eza temps oyo ingratitude ya bana bato eleki ata ingratitude oyo ezalaki na ntango ya Noe. Tant toza nango raison nzambe na bonzambe na ye moyebakita lisusu basalela bato koboto ezozala te. Amen. Amen. Lobi na lobelaki ndeko moko pour que azalaki vraiment na malade sérieux. Ce frère azwa ba décision pa na ngai ayebisanga makambo alobelanga makambo mais lelo plus makambo ya loba na observa kango ozokuta ke ata moko azo respecter ngo lisusu te. So mutamudelo oyo amoni nzambe kamaradi na ye ou azwi nzambe moninga na ye. Alléluia. Alors lobi topesima lobi okoloba nini nzambe azosala te toyo oza aventurier, basala nzambe nguye eza te toyo oza aventurier. Est-ce que ndeko moko azola nanga malamu? Papa, répétez. Vous courriez bien. Vous courriez bien. Vous courriez bien. Qui vous a arrêté pour vous empêcher d'obéir à la vérité. Cette influence ne vient pas des s'il vous plaît, mon frère. Cette influence ne vient pas de celui qui vous appelle. Ne vient pas de celui qui vous appelle. Cette influence, c'est que influence, celle qui est telle misabino, et ça influence et où tu pas mutabenga binote. C'est que yo pe lobi ndengo le banaiko se comporter na makambo nzambe. Ndengo
ndenge yo bandaki komi pesa na makambo nzambe nani apekisi yo nani atelemisi yo alors moto ya telemisi yo influence wana bible ezolobake euti epai ya moto abenga bino te euti epai ya moto apona bino te mais influence wana euti quelque part. Est-ce que je parle à quelqu'un? Vous allez qu'il y ait une intercession mais pas combien aux ça zonga sima 10 ans comment il va dire servir Nzambe zonga sima 3 ans comment il va dire qu'on s'allait la Nzambe zonga sima pas décision combien oyo bimisa na monoko na yo pona ko s'allait la Nzambe plus grave plus loin ozala ba mikolo yo lobaka ke ngai chaque mardi na kobanda kolia te na zogene ngai chaque mercredi na kobanda kolia te na zogene mais lelo nani atelemisa yo nani atelemisa yo? Je suis toujours dans les termes Jésus s'arrêta Yesu atelemi bongo yo po telemi pona nini Jésus ntango atelemaki ezalaki mpona préoccupation etelemisaki mais atikalaki kotelema wana te asalaki nini avansaki alors yo est-ce que yo sotambola kaka Yesu atelemaka ntango azomona mwana mwasi ya Abraham aza na baproblème ntango azomona mwana mobali ya Abraham aza na badifficulté c'est alors que badifficulté wana ekozala ke Jésus atelema mais awa Galate azoyebisa biso Paul azolobaki bobanaki malamu botambolaki malamu alors nani yango atelemisa yo frère Privali ozalaki assidu tout le temps na bolingo Nzambe tout le temps na koservir Nzambe tout le temps pembeni na Nzambe mais alors lelo décollage wa intercession azangaka te kilte ya 10 heures azangaka te kilte azangaka te mais lelo nani atelemisa yo est-ce que okoyede ngai tunelanga ndeko aza pembeni na yo nani atelemisa yo yai tunelanga ye nani atelemisa yo mama réunion ba mama yo sosanga te papa ozalaki kozanga te yo ozalaki kozanga te olingo mona église sengelo kote ozo melelo obandaki malamu lelo telemi nani atelemisi yo nani atelemisi kanisa ba décision oyo swati oyo bandaki nango na Nzambe ndenge yo bandaki na Nzambe nani atelemisi yo Demon a dit ces jours balobi na solite que yo ko penser te autrement que ngai ezo senga que penser na yo na o yangai to penser le lenge moko mais le penser na yo na o yangisa moko te nani atelemisa yo otelemi ndenge nini otelemi pona nini otelemi tina nini nani atelemisa yo nini esali ke yo telema pona nini yo ozo telema tina nini yo zo telema na betelo ni solo moko esala memoko ya kitoko amen oza ya Jésus c'est le teba ndeko esala amen ya bien joli nani atelemisa yo kapi nani atelemisa yo egi nani atelemisa yo Léance nani atelemisa yo nani atelemisa yo Serge nani atelemisa yo amen ezalaki na ndeko moko ya mobali azalaki parmi ba grand criminel alors ba criminel ya masekite une fois qu'il y a sali banco pas aye baokangaye tellement que azalaki na avocat moko terrible une fois à se présenter devant la cour tant avocat wana bandi koloba
officier public na ministère public na tout mutaza na barikima opesa zate ni kwa ki azakite oyetika kotika te akia saleli sous même système ba kangaye bakei na ye avocat na yako ya avocat na yako bana kosambela yo tango avocat sambi omoni kaka pa ndeko alongi lisusu procès adimi batiki yake alors ekomi kosala avocat wana mabe est-ce que peuple azola na mala ekomi kosala avocat wana mabe avocat komi koyoka mabe avocat komi koyoka mabe avocat komi koyoka mabe alors avocat komi koyebisa ye frère makambo ozosala efotikano eza bien te frère makambo ozosala efotikano eza bien te frère makambo ozosala efotikano eza bien te pendant ke ye azopekisa ye tellement ke azalaki na mbongo akomi koluka kokangela avocat na ye alors liboso ya mbongo moto nyonso akomaka faible nzambe aza malamu mpona ye liboso ya mbongo moto nyonso akomaka faible me ngai nasambelaka nzambe ke ngai nazalaka ngai natikalaka ngai mbongo na yo edirige bonzambe na ngai te bozwi na yo ekamba ministère te bozwi na yo eoriente vision te tant mieux okende na mbongo na yo mais otika ngai na babola mais totambola ndenge nzambe okamba biso est-ce que ndeko moko azolanda na malamu ndeko moko azolanda na malamu moyen avocat sala autrement eza te aza koobéir aza kose soumettre akozwele badécision lobi akelso asali meme banko avec l'avocat a proposé mbongo devant mbongo avocat ndimi akem susu kosambela ye agane procès et ekomi momesano ekomi habitude et un jour yebisana no voisin un jour avocat alongwe avocat ake kosala concours akomi nani magistrat ndeko mpe na momesano na ye ayebi te kake avocat otikalaka avocat na ye nzoka avocat change le côté avocat komi nani magistrat ntango akomi magistrat premier procès na ye il faut agir en tant que magistrat yango wana il faut montrer ce qu'on va trouver compétence na ye qu'il mérite d'être magistrat ezali ke ndeko bandi kobenga ye abi j'ai encore un problème abi non j'arrive yo abi naza na tribunal déjà nasi na vandi wana pe avandi na lolendo nyonso te avandi na lolendo aza siri na avocat na ye trop siri alors na avocat na ye bible ezoloba kozala trop siri na mayele na yo moko te kozala trop siri na bomoto na yo te kozala trop siri na oyo ozomona lelo te est-ce que nazoteya moto moko abengi avocat yebise nakomi déjà naza benga nazokotakala mingi te atala boye baavocat mosusu batelemi déjà bato batelemi abenga avocat na ye boye ayebise naza déjà kala mingi to lingomona ngai oyo eza stratégie asika nazobima nango président pour akotaka te atala boye moto akomi président pour eza nani avocat na ye président pour avocat na ye azwi kaka liloba ya liboso pa azwi ya mibale pa erenverse baavocat nyonso bakoki kotelema wana moye moto aloba lisusu eza te
mbala moko ndeko wana bazwi babwaki ye na kati ya bakondamne ye à mort. Après avocat aya yebisi alobi papa ntango nazalaki avocat na yo nabandaki koyebisa yo nabandaki koloba na yo nabandaki kopekisa yo oyokaki ngai te, alors tala lelo. Est-ce que oko ede ngai yebisa voisin tala lelo? Ah, ede ngai yebisa voisin tala lelo, tala lelo, tala lelo. Mes frères et sœurs, nalingi netika mutu moko oyo nkola apesi ngai na ntongo lelo, et puis oyo liloba ya ntongo lelo eza ya ye. Notre avocat c'est Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui l'avocat oyo akoyaka na prêcher mon côté. Mais kobosana te aza avocat, mais un bon jour akolongwa avocat akokoma juge. Otama bokoma juge, nyonso azodefendre yo lelo, nyonso azosamba mpo na yo lelo, nyonso azoloba mpo na yo lelo, azosala badefense, oke osali kindumba adefendre yo, oke oyibi adefendre yo, oke obomi moto adefendre yo, oke escroke moto adefendre yo, mpo wana azodefendre yo lelo mpo aza avocat. Mais un jour akokoma etama bokoma juge sorni kozalani. Yes, amen. Et ce qui m'a demandé le king amala. Le loi c'est un avocat. Azo défendre yo na mama penyo so azo défendre yo. Na ba comprendre yo so azo défendre yo. Na ba erreur yo so azo défendre yo. Mais ko bossa na te un jour akokoma juge. Awanda diboso. Tango zoya. Atali. Fem Andresson. Le chenayo. Oyebi, article tel, c'est le Romain, c'est le Galate, c'est le Ephésien, c'est le Luc. On a un article là, on a la ligne, azotan. Alors, Andresson fungola siko mnongolo. Frère Albert, selon constitution de Canabiso, par rapport à l'article d'Éternel, chapitre tel, verset tel, frère Raphaël, selon constitution de Canabiso, article tel, c'est Rachel, c'est Begui, wana yemoko azo se présenter à Takenani, juge, nani a télémission. Nani a télémission. Et l'homme est télémission Yesu eza perte de sang. Ya mona mwasi ko. Parce que Yesu atalega bikete makila o ekotanga tout le temps eza makila na yote. Oya yo il faut ekatana po ekozala na makila moko yango nde ko banda kotanga butu lokola moi pour la justification ya basanto. Alors oya yo il faut s'arrêter pour ezana écoulement du sang moko oya kokanga tangu yango ekokanga ata oya abele ekokanga monoko. Parce que pendant tout ce temps makila oya banaka kokanga ezalaki makila ya abele esengaki makila ya abele ekitanase nzambe alola pamola yo po makila moko ekanga koleka oyo ya abele etango azokutana na mwana mwasi oyo. La première décision c'est il faut arrêter. Il faut arrêter. Non seulement marche naye est s'arrêter, mais écoulement du sang est s'arrêter. Le plus grand problème est que Jésus s'arrêtait, mais le grand problème est que l'écoulement du sang est s'arrêté. Atika na midi ya lelo ya motuye kozalake yote le matin, mais makambu ya kalande etelema. Likambo eza ya motuye zake bobola na yo etelema. Likambo motuye zake kolela na yo etelema. Malade nyokoli yo des années. Souffrance otamboli nango des années. Soko zopesa ame zoleka ya voisin lelo yango etelema. Yesu Kristo azosika liboso na yo ozobanda marche na makambo
basusu nzambe abomona ntango mwana mwasi azotelema bazotuna ye kima tushe bato bazalaki ebele yoka mpe papa wana Pierre ozomona teke bato bazotutatuta yo bato baza ebele bazotutatuta yo bato bazotutatuta yo papa tokende kaka te nakokende nano boye te eloko moko eza awa nakoninga na boye te eloko moko nayoki nguya esali nini ebimi kati nanga yo mpe ndenge ofandi ya basi babimisi nguya kati na yo nguya oyo ozalaki nango soki ofukani ozosambela 30 40 50 1 heure 2 heures 3 heures ya prière mais bapotola yo nguya wana okokaka même pas kosala 10 minutes ya prière bapotola yo nguya asala nini batelemisa yo ozalaki soki okomi nanu na église te ne fût que tie makolo kaka na église oyoki motema ekiti mais lelo okomi komona église ondire esika ya mbetement yo bandeko okolala na ndako te mais lelo du 1er au 30 olalaka na ndako otrouve yango normal ozotrouve yango normal est-ce que nazoteya moto moko apôtre pour nazobake nani yango asali nini aloki bino po botelema nani aloki yo fi na yo ebandaki kotambola bien osali boyeke mais etelema nani yango atelemisa nani yango atelemisa famille na bino ezalaki famille ya bien mais lelo tala famille etelemi nani atelemisa famille wana Zamba za malamu ponano. Zamba za malamu ponano. Est-ce que tuko kata matia lelo? Amen. Na tuni tuko kata matia lelo. Ah? Nazali boshawa. Ah? Do avancer moke. Mettez la moke lina olo ko pa Dieu. Nani yango atelemisa yo? Alors, un jour, Jésus a son nakatawa. Tango, babimi, Bible solo bake, akuti batu moko, bafandi, ebele, batu wana baza lokola, bampate, oyo bazangi, mobati. Alléluia. Mpate oyo azangi mobateli, azapate oyo asalaka d'une n'importe comment. Est-ce que nous avons dit Azapate oya salaka n'importe quoi. Place nyonso kotambola esiko ekosengala la sali nini alali mais mpate oya sana mobateli esika buto ezokomela ye il faut zonga ti na bergerie alala fasonga na bergerie mais lelo oyo nazana bandi mais je dis c'est le bazar lokola bampate ou bazanga mokengeli mais il se prétend que aza mwana nzambe il se prétendre que aza mosantu il se prétendre que aza et puis batuni kosambelanga oui nasambelanga wapi na Jésus c'est Dieu sambela mundimi du 1er au 30 atikala nanu koswelelo na pasteur na ye atati allo papa ndenge nini jamais ndenge yo banda to banda les premiers tigres yo osala ta allo papa la mokini nini yo osala yo sala azo ndimo trokuta jamais obimisa kwa sape nanga siko totala to banda les premiers ya moi oyo ti lelo soki yo zata na bonjour ya papa na banda les premiers ya moi oyo tozona lukaka ya moi oyo nazwi ba moi mosusu te mpona kobosa mais moi oyo yo ke bonjour papa
yote yo vraiment ça m'a pas oublié ceux qui sont na bana mona o pia zalaka na kala mais ba retail nani atelemisa yo oyo bazalaka na kala akolala te po yeba papa olamuki ndenge nini na kala hayisinga azuli samba sama na mpona eske kobetela moto moko maboko moto moko betela ka moto moko siko moto oyo betela maboko yo ne yeba ke maboko na ana zo betela nani samba za bikamona samba za lishikona samba za makasi na Bible sobake ba mikuti lokola ba mpate oyo bazangi mokege ndako oyo mokengeli azalaka te ndako wana désordre ezalaka famille oyo bazalaka na mokengeli te eza famille oyo baproblème ezalaka raison na badautre famille ozokuta bazolobake te ngai nazalaka nanga na kindoki ya koboma te eza na kindoki ya kosalila ya kobatela kindoki ya kobatela bino lelo mais lobi soki akufi bakolia bino lokola moto olia nguba na bare bakolia bino lokola baliaka nguba na bara ozo balia ifaka mabari pona utana lola na kita na bota mepa mama Dolphine epa papa de donenjo ona sungila ngayo bamupa na bara oyo monenga na utana lola na kita est-ce que nzamba ko pambolila ngayo est-ce que nzamba ko pambolila ngayo eloko liboso asalaki ezalaki nini afandisi bango aleluya abi botika kongaika botika kotelengana bosala nini bofanda eske ndeko moko azolanda nga nini bitambola ya pamba tika sala nini fanda frères et sœurs eloko oyo ezolembisa kimbo na nzambe lelo na kati ya bandimi eza bato olie batika nzambe akamba bango me bato bakomi kolinga kokamba nzambe eza lokwa bapapa morishi soki tozongi na 2000 outi koleka aza na makambo ya yebisa nzambe a travers nga mosali na ye me lelo soki ozongi makambo ya yebisaka nzambe ata moko asalaka yango lisu te lelo na koloba vérité mpona osentir après awa na onetwa mananga na ke asalaka te ye wana bato bakomomona nzambe ondire mo na classe na bango ondire collègue ondire ami nzambe aza camarade na yo te bible ezolobake kowelela tofungola monoko po yaza na likolo yoza na mabele awa kosumukisa nzoto na yo te na bilobaloba alo bofande webele na moma moko eza bilobaloba olobaki oya bilobaloba bolobaki bofandi awa ntango okutana baprobleme ndoye omoni nzambe kwado oshofere akoleka kwado wana azoleka po atelemesika kwado azali kaso epenesani nini nde yo ofandi awa sokote na baprobleme ndondike te nake banzambe me moma nzambe atikeli yo nzoto kolongonu usalelanga siko na nzoto kolongonu okomi kobeta ero nde bakilia bana balendele nakindozwa mbongo wana nazoloba na mopurujolike ero vraiment ero nzambe azala bana mopona nzambe azala bikamwa na ye yena mandresho sike bato bazosepela kaka nzambe apesaka bango pema me bango bakozwa tante ya kopesa mpe nzambe tana bango nani aloki bino apôtre Paul azotuna nani est-ce que okoyebenga tunelanga ndeko nani aloki yo nani aloki yo pendant que prière ezali
Albert Oye a se soucier na vie na ye, a se soucier na vie na ye. Mais ça m'étonne. Monta bibi kambon kozo bibi na mbongo te. À quoi sert? À quoi est bon? Olamu kitongo 6e sukulu bimi. OK. Un jour nazana kata mutuka moko, nzembo moko eza nzembo musicien mukili. Na s'en servir na nzembo na parce que apôtre Paul aloba na ngaki na tirisa na nini? Tete yanga. Nazana mutuka na yoki nzembo wana na tuni mo chauffeur ndi papa o nzembo ya nani? Ayebi singa nzembo nani? Zela komo na yekoya. Ate sepeli sanga na nzembo na lobi ngai na lamuka na tongo na kekulu. Sikoyo batu bazotuna ngai osalaka nini? Abi nasalaka te. Metam na kewana na ozonga na butu maboko kaka nini? Mais alobi ngai malchance. Ya nani? Faire. Eloko wana epandanga na mutu. C'est que soki na bimi tant na ozonga ifuna sa nini? Nazonga na mwe eloko. Mais yo zo bima tongo ozonga pokwa eloko te. Okine kusani. Soki ata payen azo yeba ke soki abimi azongi fazonga na eloko bongo yo mwana nzambe. OK musala baninga bafuta miyo bafuti yote. Obimi na balabala baninga ba jui chance yo zo eloko te. Tina naona mukile komeni. Amen. Amen. Lobi na yambi famille moko bazana mwana bango ya 8 ans. Mwana wana azokende classe papa moko basalaka na papa na bango. Siko papa ya papa wana zama na mpona. Exemple frère Yaka. Papa s'il vous plaît. Ngai na ye tosala. Ola pambelela ngayo. Nene tu viens. Bisobi bale tosala na biro. C'est comme ça. O sikoyo mwana na ngai. Oyo sikoyo mwana na ye. Est-ce que ozola na mala? Siko bisobi bale tosala. Alors bisobi bale na musala, toswani, tokotani, towelelani. Nzoka na musala ndenge yake ndaga kusala biloko nyonso to ya salilaka na musala utasalaka nani ye. Donc bakisi na ye oyo azalaka na na biro. Bakisi na ye oyo azalaka na na musala mukolo bakisi nani papa na ye moboti. Tangu bisomi bale to potani ya kia yebisi papa na. Papa aye ameki atake ngai isimbiti. Alors papa aye aleki panaye alesi kindoki. Tango alesi kindoki na motifi moko fo basala nini? Banuira. Alors yembe ale kindoki. Tango ale kindoki basengi sikoyo ye apesa nani? Papa. Tango basengi apesa papa alobi na kokopesa bino papa na ngate. Au moins vous savez na ngate na pesa bino leki na ngabe papa te. Babite pesa papa soko ko pesa papa to ko. Alors ye pa ye bisi ko na kindo dike oki oko mana bino ngai na kufa. Mais papa na ngai na ko mai te. Ndo kia 8 ans. O talo ya yo kindo kia bujoba. Ndo kia 8 ans azo raisonner que na ko pesa papa te, mais oya yo ya mukulu ya buzoba. OK, tina ngombe bana solo na mwana wana na bi o nzoka na bondo ke maele pesa la. Mais landa. Alors, osala ke papa oyo ayebi ye na bomoto kuite. Yebe ayebi te ke ye aza papa na ye. Est-ce que zolanda? Yebe ayebi te ke ye papa na ye. Mais bango na bondoki basi bayebi ke ye mwana ya nani? Ya gani. Alors papa aye amikomisi kamata te na ye. Oyebi asali nini?
aye kaka na veni na bango afunguli boutique wana era afunguli boutique akomi koteka ba jouer kaka ba biloko bana basalaka nini balingaka alors aye kozwa jouer moko moni ba jouer basalaka mikolo ekomi mutu obeta mbunda balakisa mwana obeta mbunda nde azwi siko jouer ana sali nini apesi ye nzoka ere bapesi ye jouer wana bomoto na bango mobimba esali nini ekoti na kati ya ndako wana bomoto mobimba ekoti na ndako wana alors ntango ye mpe aye na jouer na ye batuni ye ozwi jouer wapi alobi mbongo bopesaki nga nalia na ekole naliaki te nde nasali nini nasombi jouer nzoka asombi jouer te balatisi mpe mwana molimo ya nini ya lokuta po basataki na papa na ye moboti siko ntango ye kocomprendre jouer soki avandi akoti na chambre ye moko jouer ebaluki mutu okomi kosolola na ye eye kosaleke tata mwasi na ye aza na chambre na bango ayoki ye bazosolola na mutu era ye afungoli mpo akuti ye aza ye moko atundi ye alobi rien tata mwasi adima eye kosaleke mbala liboso mbala ya mibale mbala ya misato mbala ya mine tata mwasi alobi non oh c'est trop c'est trop ndenge uta classe aye akoti afandi jouer abimi lisusu moto babandi siko kodegoshe tata mwasi azolanda siko maloba oyo ye na jouer baosala nini mbala moko tata mwasi afungoli porte bon akuti siko ye azo fâché atala boye azoloba na jouer tata mwasi na miso nazomona nani jouer ye mpe asi akoti déjà na puissance azoyeba te ke tata mwasi asali nini jamais papa kokufa te jamais nga nakopesa bino papa te soki eza bongo kobomanga nakufa me nakopesa bino papa te me tata mwasi abandi kobenga ye na kombo na ye abengi ye na kombo na ye abengi ye ti aye kozonga sikoyo mutu moya bomba lisusu ekele nde bamemeli ngai ye lobi oyo ntango nazosolola na mwana wana azoyebisa nga lobi papa ata yo ndenge ozoloba awa ata na kati ya eglise eza na mwana mwasi moko aza na bino na eglise ye mpe aza na mission ntango asilisi koloba mbala moko nga mpe nakotisi sprit tutu nabengi numa basakoli akiki nabipesa ngai na lokalize ye koloba lokalize ye nafandi na bandi kosolola natali na lobi yo yesu ozalaka na bato olingaka bango le monde de ténèbres il sait comment organiser les choses mais nzambe na likolo mpe ayebi comment organiser mpe makambo seke alingaki nanu kindoki ya mosika esala nini eya mpo onga na vani naye na sia makolo na plan na bango esala nini eyeba ozo comprendre ndenge nzambe asalaka eza na problème ya mutu mususu mais eza solution ya bato ebele nzambe soki aza na posa asalela yo likambo akobanda kaka na yo te mais akohuta na likambo na ye mosika merci beaucoup masiko nalingi na te ya panda minute bopesaki nga nzambe soki aza na posa adelivre oyo ya ye moto aza na posa abikisa oyo ya ye moto akokosishite likambo quelque part po epesa solution mpona makambo ya bato mosusu lokola nayebisaki yo autrefois Joseph aza na bapromese na kati ya Joseph aza na bapromese ke il faut koma grand il faut diriger il faut régner mais Joseph akodiriger bongo te Joseph akorégner bongo te il faut sikoyo succession ya baproblème ebanda koya oh succession ya baproblème ya vie ya Joseph eza te po ekuluye Joseph mais eza po ezongisa Joseph na nzela po emema ye na grandeur emema ye na élévation
de comment on a la succession, il y a un problème, il y a Joseph. Et ça là qui était pour éliminer Joseph. Et ça là qui était pour essayer ça Joseph. Mais ça là qui pour épeindre la conscience à Joseph. Que afanda na makolo na Yahweh pour que yena Yahweh bakoma et sika Yahweh alingi amema bango. Afandi ko bandeko ba yiliye. Bandeko na ye propre ba boyiye. Bandeko na ye propre ba telemeliye. Oh Joseph. Akende boye moi c'est Potifar lequel est problème. Akende na prison boye bandeko aliaka na bango. Tongo wana bandeko ba changer les face. Azoya yebi ke tango yaka basolola kana yebi. Tango yaka baliaka na yebi. Mais mukolo wana azoya bo moni batu nyoso tukanda. Mais bino nyoso kanda bo ndengeni. Bino nyoso kanda bo ndengeni. Abendi bibida di bande ko nanga na bana kana bango bakoma kana ngaka rabe soki na ye ba oli nganga lisusuté mais pona ba oyo tikana tuna nando bango to weleli na bino ni problème ezani nda mo sabi te Joseph to za penza na problème na yote mais ando to lotinde ya kwesa la ke moyo sodola na yo ezate mais comme kana mpe ko ebisanga bando to amon. Tant que bandis ko expliquer Joseph Bandote. Ndé Joseph a comprendre le ok. Tala oya yondo te lo bibo. Oya yondo te lo bibo. Mais bisika boko kendi obosa na ngaite. Osala nini? Okanisa ngai. Parce que ndé komo ko sola na ngamala. E bakei pe ba bosani. Nzambe akesusu ko shishite susu problème na ngambo mosusu. Tant que problème ils ont se présenté que sur nayo obanga ngate il y a que succession ya ba problème nyonso na sima na ya solution moko ekozala lelo batu bakoyi nayo lelo batu bakobenga yo ndoki lelo batu bakomona yo pamba batu bakoitsola yo batu bakoyimili yo na sima ya makambo wana nzambe azana solution oya linga salela mutu moko akopesa na ame ya bien c'est que tant oyo zo traverser moment yo zo traverser période yo zo traverser et ça problème eye procloué yote, eye poe boma yote, eye poe singsote, eye poe memela yo avancement. Tikaza mbea mema yo kene sika bino mibale mosokana. Tikaza mbea mema yo kene sika bino mibale mosokana. Tikaza mbea mema yo kene sika bino mibale mosokana. Amena yo neza prematire joskimate. Problème yo kokutana nango lelo, eye poe boma yote mais comprendre que problème oyo tina nango eza nini. Mais ce qu'on a normal, vous ne pouvez pas dire normal. On a eu ce qui est toujours comme un surtout normal. Jésus t'a raconté bango bafandi bazalo kola bapato bazangi mokengeli abi fo fanda. Église fanda. Mama fanda. Lukota la nanu outi na nzambe wapo. Kabanda kina nzambe ngambo nini. Siko eloko nini telemisio omona makambo nyonso komeli yo bololo ekomi bololo pona nini vie ezokomelo mabebo epona nini vie ezokomelo kakabo epona nini luka otala nani. Est-ce que ndeko moko azola nanga malamu papa apesanga verset tokende minute bapesaki ngesili déjà nzambe mwana mobali oyo pesanga bisika tobandaki papa 34. Marc chapitre 6, partant du 34 verset, Nathalie n'a pas plus. Et Jésus étant sorti, vit une grande foule et il fit émis de compassion envers eux. Il s'est mis de compassion envers eux. Parce qu'ils étaient comme des brebis qui n'ont pas de berger. Mais il faut qu'on la mokengeli. Azalaki na makoki ya kobimisa Israël na kati ya Egypte. Mais lokola monaki na no berger te na kati ya Israël. Il faut fallu créer bango un berger. Nzambe nanga. Il faut créer berger
créé yango a créé circonstance moko circonstance azo créé ça nini ake epai ya roi ayebisi roi lobi roi naza na besoin ya peuple na ngai nabima na bango mais na facilité po soki nabina bima na bango baocomprendre ngai te il faut na créer circonstance yango babelaka ye il est le maître des temps et des circonstances. Alléluia. Na kati ya temps eza na circonstance mais na kati ya circonstance il y a ce qu'on appelle l'opportunité. L'opportunité babandaka kosaisir yango opportunité babandaka koshaka opportunité babandaka koluka yango parce que na kati ya temps eza na circonstance na kati ya circonstance eza na opportunité. Tango a créé bapesi loi mwana mobali nyonso osala nini akufa mama wana ntango ayoki yango alobi ok na moma oyo il faut ngai na circonstance oyo il faut ngai na saisir nzambe na ngai na moma oyo il faut ngai nasala nini na saisir abi oyanga mwana omwe baya kobomela ngai ye awa me ngai na kolivre mwana na nga baboma ye te yango balobaka qui risque rien nani soko olingi omata na nzambe ndima bariske soko olingi evolue na nzambe ndima bariske soko ndima nano riske na vi na yo te maser koyebaka te okozwa eloko moko te soki oboyaka koriske okobeneficie na eloko moko te soki ondima nani koriske te na nzambe te okobeneficie na eloko moko te eske nazo te ya moto moko okozwa quelque chose il faut ondima koriske soki ondimi koriske te papa okozwa eloko te risque mama alobi na ndimi risque soki bakoboma elonga problème ya koboma mwana atanga mpe basala nini baboma ngai me mwana na ngai na kolivre ye boye te na ndimi nakufa na ya bible soloba mwana bandi kopusana jusqu'à tel point que mongongo na ye ezokoka kobatama lisusu te nzambe na ngai mongongo ya mwana ezokoka lisusu kobatama te mongongo ebandi kosala nini komata ya yo bakobomba ngo lisusu te nazoloba likolo bomoi na yo ke oyo yo bakokoka kobomba ngo lisusu te ndeti yo batiaka yango ndako batiaka yango nazoloba lokola mosakoli ke ane 2022 kosila te oyo yo nyonso babombaka ngo ekobima oyo yo nyonso bakangaka yango ekobima mbongo na yo esika ekangama libala na yo esika ekangama kokota na yo esika ekangama bana na yo bisuka bazali sokozopesama ayameabe ameyabe tinde banda koyokana lokito na yo eyokana lokito na yo eyokana nzambe na nga nalobi lokito na yo eyokana esika bango babombaki yo nzambe azala malamu na yo esika babombaki yo nakoka suko bomba yo wana te yango jésus seul ekomi ntango ya bulu ya jésus seul banakomata ekomi ntango ya jésus seul bulu na yango emata otango nazoloba na bulu ya jésus seul nazomona bakiti oyo te nazomona ndako oyo te me nazomona ndeyo soki ezalaki yo amen na yo ezomata makambo mpe ezokende eza na papa moko oyo akokoma ministre etango ezokoma ministre nde jésus ezoyebana na nzela na ye ame eza primatire eza na ndeko moko nzambe azotombola ye awa pandeke nazoloba awa ye azozala deja eleve pandeke nazoloba ye azomata deja komata na ye nde kosalaki makambo mpe koyebana fanda mokena te yayo bible ezolobake mama ya ndimi riske semaine oyo eza semaine moto andima riske mama oyo azwi mwana bateli nzoka eza nzela oyo elola ezoluka berger oyo akotambwisa israel eza moma oyo lola eza na besoin ya berger oyo akobimisa israel parce que nzambe azalaka na besoin ya berger peut-être famille na bino berger aza te peut-être libota bobotami berger aza te nzambe atali malamu berger libota wana eza yo berger famille wana eza yo alors moma oyo oza nango eza momo nzambe azoprépare yo en tant que berger mpona komema
mokuma oyo kotambusa na bango liboso. Bible soloba Maman Boaki Moïse Namai Nzoka, le maître des temps et des circonstances. Et encore, alléluia. Pendant que Koto Bazo Boaka Moïse Namai, Kote Kuna Nzambe Bazo Telemisa Mwana ya Pharaon. Pendant que Koto Bazo Kanisa Keba perdre Moïse, Kote Kuna Bazo Sepela Keto Zalaka na Mwana Mobali na famille, Tika Oya Kuma Mwana Mobali ya famille na biso. Nazo pea mutu mongo. Awa bazo perdre Moïse. Bandiki akei bangando ba osali. Bakolia ye. Mais côté kuna bazo bongisela bango ke mwana mobali azalaka na famille te. Oyo nde azokoma mwana na biso ya mobali na famille. Faut que soki papa kufi mutu ko remplacer ye. Koto batu bazo mona yo pamba. Nzoka oza utile quelque part. Koto batu bazo négliger yo. Nzoka kote moko bo mutu moko azole baba pesa ngata ye. Akomata oyangai nazwata ye nazalaka na ye. Soki batu mosusu bazo mona yo pamba, mais ezana batu mosusu bazo mona yo utile. Soki batu mosusu bazo la ka batanga ba mama batanga ta yo, wana batu mosusu bazo bakina zalata na mama lokola ye. Nzambe na kai. Kama batu mosusu bazo la ka mobali ya nini mobali ya pamba wana. Nzoke zana mwana mwasi mosusu bazo bakina zota mobali lokola ye. Tango mobali wana so négligé yo, azo mona mwasi ya tina te, azo mona mobali ya pamba. Ezana mobali mosusu azo bakina zota mwasi wana koma ya kai. Yango na viko mimo na kapamba te. Ngambo batu bazo chola yo ezana ngambo batu bazo luka yo. Ngambo batu bazo pamba. Ezana ngambo batu bazo sepela na yo. Ngambo batu bazo linga ba négliger yo. Ezana ngambo batu bazo batozwa ta ya koma ta ya biso. Est-ce que nazana bandeko bazo kangama? Abimishie mwana mobali yaka yaya na ebe ya mwasa ye bebe ali tala histoire li mwakate histoire ili mwakate yango sepela histoire zoko mwana nzambe sepela kozala na histoire muto zalaka na histoire te akinaka nili pa. Oh, est-ce que te komoka zoka ngama moni mutulokola président oya lobwa wana Kabila hein histoire ne utaliba mwazate to surtout quand bala mo ko binani président république démocratique du Congo ce qui peut alobi ali mo aoli mo bala mo ko pour nani pour ça histoire te est-ce que de comment on a ngama mutulokola kiseketo ata bolobi ndenge nini histoire de Tikalaka. Pourquoi? Parce que tant que la ana ya papa naye awo naye balmo histoire tradini. Parce que tout le monde a ngama omoni patio e yakana na musée comme na moni ezala ka lisusu boyo kaka moni lisusu. Pourquoi? Parce que mon doigt pour ma histoire ya patio wana azate mais il dépêche ata bo matibo kiti etikala ko li moite ata bo zuba ngo bato makasi ya ndenge nyonso kokena bango mais bati wana okuta ke batisiki piste ba osala kaka ezo lokola partia lumumba ata osali nyonso po esila te. Pourquoi? Parce que balumumiste basali. Est-ce que ndeko moko azona ngama ndenge moko peyo ata sata sali nyonso po akimi so nzambe ata sata sali nyonso po yo boya losambo ata sata sali nyonso po yo tiki kosambela yo kotikala kosambela jamais yo kopengwa kati na niveau zonga mopagano te. Pourquoi? Parce que histoire ekobanda toujours kodetenir yo notika nzambe yo moko tano bien natika nzambe penza nzambe asalelanga eloko oyo omoni kaka mbala moko fwa na yo etelemi atokomi liboso ya kosala kindumba olingi okota na hotel omona kaka histoire ye epesi yo makasi olobi na okota wa te ozongi na nzela atokomi liboso ya kosimba kisi omona kaka histoire ye moyo simba kisi ekozala te atokomi devant problème moko songolo histoire ya yo na nzambe ekodetenir yo yango makambo ozokutana nango comprendre yango ke c'est mon histoire olie ya kobanda kolela loba ke c'est mon histoire olie ya kobanda koya
histoire na Nzambe. Vanda na histoire na Nzambe. Mama zala na histoire na Nzambe. Otali ke ngai oyo. Eza moto lokola ngai. Ata kolobi na ngana tika Nzambe na otika ete. Na otika ete. Ata nasali ekobo lelo na kuzonga papa yoki na kamawa. Na otika uko na kende wapi? Siko soko ni ngobo ya ngai kuna kaka papa. Kanisa tamu salo salila ngana ikolos. Po histoire ko bana kotala. Yo to sali gambo. O kanisa tesika kutana Nzambe. Oboni kaka ko moto sali nini? Zongi. Ete kolo limbisanga. Nzelo na akina kende. Fana sala nini? Mais mutu azalaka na histoire na Nzambe te. Soko moni mutu osumuka facilement. Seki mutu na Nzambe baza na histoire te. Yes. Aza na histoire na Nzambe. Mais mutu aza na histoire na Nzambe. Eza na biloko mosusu opekisi te. Ye moko akovanda lobiki te oyo osalako te. Mutu aza na histoire na Nzambe. Baotindi te komba église. Histoire ndeko bano koyebiseki tika na komba église. Mutu aza na histoire na Nzambe bakoyebisa te pesa offrande. Ye moko akobanda opesa histoire. Parce que histoire ekoyebisa esala nini? Pesa offrande. Histoire na yo ozokoma ngo ndenge nini? Histoire na yo ozokoma ngo ndenge nini? Ezalo mpona kosukisa Moïse akoli akomi mobange. Un jour akiatala bandeko na ye bandeko bachangele ye face. Moïse azokanisa ke bango bazoyeba ke ye nde berger na bango. Nzoka bango bayebi te ke berger na bango yoyo. Oh Nzambe na bango. Tango ye po bandeko na bango olie bandeko na ye bayeba ke tala berger na biso yeyo bayebi te. Bango lisusu babandi kobalukela ye, babandi kofinga ye, babandi kochola ye, babandi konéglige ye. Vous avez dit, oh, bato ngana okanisa ke baza ya ngai. Nzoka mama, bato oyo kokamba bango lobi. Nde bango wana baochola lelo. Bato oyo kopambolanga mpona bango lobi oza nzete ya malili na bango. Nde bango bakosika olelo. Bato lobi okopesa bango ba solution. Nde lelo bango wana bazosika yo. Alors kosika o bango bazosika yo elembisa yo te. Luka oyeba na osala nini? Koma histoire. Raison Jésus dans bazoyela ye mwana mwasi bakangie na kitumba. Ayeba ki oyo eza histoire. Na o répondre na bato sikote. Koso na mna répondre bango sikoyo. Histoire eza nini? Ebe. Tika na koma histoire. Maître, to kangie pragas. Moya Moïse. Il va que mutamutelo to salani. To komai. Bongo yo lobili. Abiso na pesi bango réponse sikoyo. Na obebi sa makambo vele. Tika na koma na histoire. Ya to koma histoire. Maître. Mais na kati na bino. Oya sala nanu. Likambo moko ya lisumu te. Azo di banga sala nini? Apa mai. Azo ngi lisusu sala nini? Akoma histoire. Na vie kozala ka pressa pour répondre bato te. Ezali kamusuba tunyo motuna ozano pe na réponse mosali nini? Papa, atani yo tozana banda mama ya poser yo motuna poser yo ozana ka pressa pour répondre te. Est-ce que couple moko yo kinga ya? Et l'autre belé zo pour mama couple. Papa yo ndo leki kibongai trop. Papa kibongai leki trop. Alors on se va poser au pneu pas papa dit yoki va ni kimia. Et ça te pose une réponse. Vous allez nini? Va ni kimia. Mon père qui kuna lobe. Aye pel sous. Kimia. Lobi na ngo mona ka ye ko pa biso la réponse. Ah, papa ni bisangai. Azongi na njala. Yes. Tango yo badi ngala. Papa obungishi na histoire na. Lenge moko mama mwana muso akoya lobi ofandi otala ende aya lobi ofandi kaka otala ende tango kokende aotutana aosali aozonga tango kozonga so opesi réponse efana mais elle ya ye na baintimidation bana moko yo kobandi kosala nini est-ce que ndeko moko azolanda na malamu quelquefois
epai okoyebisa likambo neta yoki na ngai. Mais est-ce que ça mon porté faut na répondre? Est-ce que ça mon porté faut na répondre? Na koya ko réponse na lakini na kongo wana te ebuti compréhension. Tangi bibise compréhension, moi to tambola lisusu njela moko esate. Non mon Jésus, azalaki à chaque fois que je posais ma question, avant de répondre à Fanny, avant de Kenya. Sama-sama lampona. Amen. Bampatu basanga mokengeli. Est-ce que vous avez pas tous en mokengeli, tous en pas tous en mokengeli? Patu asanga mokengeli, akita kesika mokote. Yango tangu Jésus ya tali mwana mwasho yo makile zotanga ya de awa munga mazati. Tikangana sana na munga ngapona. Media lelo Yesu Kristo akotalika mbona. Media lelo Yesu Kristo akotalika mbona. Media lelo Yesu Kristo akotalika mbona. Soki amen na yo ezoleka ya voisin Yesu asalela quelque chose. Yesu asalela yo quelque chose. Jésus saleka. Moïse tangu azokende asimbi bampate azotambola na bampate akomi quelque part akuti nzete ezopela nzete yango ezika te me na kati ya nzete oyo moto ezopela na kati ya moto mongongo esala nini? Oye komama esi ekomama ce qui est écrit est écrit. Yanga ekomama na makila. Oye komama ce qui est écrit. Azo confirmer ya kona maloba oyo. C'était